Bien, ya osala yango bongo mpo bato balobelaka ye. Omoni bayuri baza deja babrebis perdu, ocomprendre? Azwaka chance, azwaka chance vraiment que no soki abundi fa gagner. Mais lelo, vu ya comportement na ye, vu ya makambo oyo tu ye asala, atumba même Bible, alakisaki no ye akomi Nzambe. Omoni, moto aliboma soki azobamba o libanga, donc kozongisa te parce qu'il est fou. Chance eyaka mbala moko, nayebi te, natie point te, mais je pense pas que non, akozonga lisusu na ring comme étant Yuri oyo congolais ayebaki, au peuple congolais ayebaki que non, Yuri soki obeti ye boye, akiti na se, so abeti bokwe. Donc eza lisusu te mpo akoti na badistraction. Yo oza musicien te, ozosala, okoti na mama musique ndeni? Gloria, aujourd'hui nous sommes sans ignorer que musicien oyo azo voyager trop, c'est Fally. À part Fally, c'est qui encore aujourd'hui? Koffi Olomide azoteka même langue na biso na ndenge ya libanda na bamusique oyo azosala. Bandeko na ye, du moins bakotala mpe émission oyo, bozongisa Yuri na ring, azongela vraiment baentraînement, apesa biso eloko toyebaka epa na ye. Fally ahonora ye, ahonora ye vraiment. Yango namona congolais, nayebi te, motema congolais azalaka nango, motema oyo ya mbindo congolais azala nango. Bahonora pas une grande star ya mboka de la place. À mon avis, ndeko na biso wana, na minute oyo aza ye te, esprit moko ya mabe, baesprit ya mabe eza kati na ye. Naluka mpena bapasteur oyo oyo basambelaka ya solo, aleka na repentance, asaleka. Bongola meso mwene, fongola misu omona, mpe fongola matoi oyoka sango ya Mutuelle Misunga oyo eyeli bino bakongole nyonso oyo bobelaka bamaladi ya ndenge na ndenge, oyo bozali mpe na makoki ya kozwa basoin de santé te, ezala awa na mboka na biso to mpe na libanda ya mboka na biso. Mpo na yango, esengeli koyeba kaka ke na 5 $ na yo ya pamba oyo okobanda kofuta chaque fin ya mois, okobanda kozwa basoin de santé awa na mboka na biso, même na libanda ya mboka na biso, soki maladi na yo esengi bongo. Mpe check-up, okobanda kozwa yango chaque semaine, kaka ndenge yo moko olingi. Ya kosamba mpe tembe ezali te. Bino moko botala mama Colette oyo azalaki kobela, kasi maladi na ye esengaki ke akende kozwa soin de santé na libanda ya mboka. Bino moko botala ndenge azali komata pepo awa na aéroport ya Njili, destination, bondimela ngai, Afrique du Sud, mboka ya Mandela, précisement na Johannesburg, wapi ntango akitaki, logement na ye ya qualité ezalaki na maboko ya Mutuelle Misunga. Bino moko botala condition, pardon, ya kosamba kutu eza te. Ebongo check-up na ye na Afrique du Sud to mpe baexamen na ye evalaki kaka na maboko ya Mutuelle Misunga. Bino moko botala ndenge bazali kosala ye contrôle ya nzoto. Donc maladi nyonso oyo azalaki kobela ebimaki mpe emonanaki. Misunga asungi ye, mama azongi nzoto kolongono. Boyoka bino moko ndenge mama alobi. Bandeko, soki botali na baimage, elongi ya maladi ndenge nazalaki na lelo, esengo vraiment. Namimonaki vraiment on dirait naza soki wapi. Baséjour na ngai banda nayaki ti lelo vendredi, nazoyebisa bino très bien, bomoni mwa elongi nabongi moke. Kutu bato babi par rapport ndenge oyaki na lelo, changement mpenza. Mpo lere wana, so botali baimage, naozala kaka na kitambala na motu, moyen kutu vraiment na se maquiller eza te. À partir ya lobi na butu ti lelo, naza vraiment très bien. Mutualité Misunga mokili mobimba, Mutualité Misunga international. Kaka ndenge bomoni mama Colette, basoin de santé na ye esimbi. Yo mpe ozali kolanda biso, soki oza libanda ya mboka, soki ndeko na yo abengi yo na Kinshasa ke azali malade, komitungisama na yo te, benga kaka Mutualité Misunga na nimero oyo. Ndeko na yo na Kinshasa, ata ozali na Poto, ye akozwa basoin de santé à l'aisement, calmement, sûrement. Pa Colette azwi solution na ye kaka na 5 $ ya pamba oyo afuta na Misunga, ememi ye ti na Johannesburg, na Afrique du Sud, na mboka ya Nelson Mandela. Eske na Mutuelle Misunga tembe ezali? Eza te. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto. Bana mokili mobimba, site ya se moko. Afrique Info avec Franck Stemay. Kiyandankala. Twende! Bonjour à tout le monde, bonjour à tous les vrais de Glolangila. Vous êtes branchés sur Afrique Info. Je vous salue, je vous aime tout le monde trop. Là, vous êtes partout dans le monde, tous les vrais de Glolang. Merci à vous tous, merci à tout, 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 tout. Là, vous êtes partout. Merci à Maman Menaka, merci à Maman Betha Menaka, merci à Maman Dan Chako, merci à Sylvie Mbembe, à Julie Msunga, respect à toi. Merci à Maman Méline Zemba, tous, Pepela Mbetolo. Merci aussi à Désolé, mon agence privée même de l'eau, il était avec moi pour le soutien. Merci pour tout. Chaque jour, l'autre, n'a bon Désolé, respect à toi là, tu es quelque part mon agence privée dans Château Rouge. Merci aussi à Edo Mopatas, il était là pour te conseiller. Merci à Chancel Mbemba. Yaya, je te salue, merci pour tout. Merci aussi à Ya Willy Moucheni, joyeux anniversaire, code mondial, Ya Willy Moucheni. Merci à Tonton Lusanga, ya la Dynamo. Pourquoi pas aussi ya Jojo Ngonda, Imen. Merci pour des cadeaux, ya Jojo, namone ba cadeau tindaki. Ça linga bien vraiment, c'est quoi Émirats na mboka de la ya ba ba tout ba na Dubaï, ba vena biso ba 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 Blanchard Londolé, ba salaka ba Vera Miami si oza na mboka vraiment des rois de la forêt, de la jungle. Ete jongo na kasina na loba ana Dubaï akina on tete jongo na Dubaï toi tiba jeudi nda rozonga vraiment mboka na France. Je te salue, merci à tout le monde. Je suis avec Mike Lokamba dans la commune de Bandalungwa to solola babi bato pesa mingi Mike position hein to loba vérité babi Mike azaka moto hérité to solola no bakomi na niveau nini na bango bato balobaka bakomi na niveau nini baoka na su te babi balimo baoka na su te. On va en parler aussi par rapport ya ba toyeba mpe lelo mponga na tuna Mike yo na Ken pene boyelaka nini tosola ngo toyeba ina Mike bazalaka na problème ni Mike Lokamba na Ken Piana oyo aza ndeko na ye mpe aza confrère na ye. Pourquoi pas aussi affaire Koffi Olomide, suspension de 8 chansons de l'artiste Koffi Olomide. DJ Koada mikoto vi baka crime comme mikolo yabi ye moko yabi toza ba congolais bango baza ba avirambo pardon ora pa quoi pardon. Koffi Olomide, je te salue de bon séjour. Là tu es na Mont Fleury so Nzambe alingi so 1 de 4 matin aokende su na mboka ya France kwa Koffi Olomide. Mike Lokamba, boni? Ouais, bonjour Gloria Olangi. Très bien, très bien par la grâce de Dieu. En même temps, la monnaie sous lelo. Donc, ça va vraiment très bien. Et on a profité à cette occasion, on a fait sa mbote, na ba diaspora surtout. Au bazui biso en ce moment. Donc voilà. Voilà, Mike Lokamba, na ke maman pour bito e balelo. Yo na ken pen boyela ni. Panga te bat ba mona nga, ya ken boyela nini, oza problème na Ken Piana. Parce que babi c'est la famille avera babi toza ba congolais étranger azate, bango baza ba angolais ou ba ivoirien, biso ba congolais to ba yo na Ken Piana plutôt pas les ara problème ni. Bon, na niveau na nga lokuta ma na niveau na nga lokuta mabe to seki point. Na mona net ka ken rokota na plateau. Na niveau na nga oyo nga nayebi bato tu baotala, donc Mike Lokamba azala toujours maboko pembe. Ce qui est vrai, natikala personnellement natikala kozala na problème na ye te. Question wana sikoyo fo tuna nde ye soki azalaka na problème na Mike Lokamba. Yango nga mpe nalobi. Olukaka bavie. Je pense pas, je pense pas. Peut-être se trompaki, je pense pas que nga mpona luka vie il faut na cibler motu. Donc voilà, aussi longtemps naza na métier na nzoto na nga, je sais comment faire de vue, je sais comment faire du base. Donc voilà, naza na problème na ye te. C'est un ami oyo toyebani mpe mwa kala. Et peut-être eza na bato nde oyo balingaka peut-être ba bato oyo batravaillaka ensemble na biso oyo bakotisaka mwa banini, mais entre nga na ye vraiment na mitema sincèrement toyebi ke tona problème te. Donc voilà. Voilà, oza problème na ya Ken Piana te. Je pense que Ken Piana sika aza pa yoki ke yaka problème na yo te. Bagens bo batravaille entourage na bondima yango ndeni motu moko boye ayeka to plutôt pali na motu mo boye yebanaka kala bobebani parce que motu mo ayo to journaliste moko azalaki pa Ken Piana alongwe kuna mpo oyeba ezali ka motu mo alongwe pa Ken aye awa ekomi kofingama yo accepte yango. C'est par rapport kena mosusu po akanda mwa guerre ekotaka. Voilà, omoni tokoki koboya motu te mpo awuti na entreprise moko ou bien na agence moko, parce que motu lere ayaka ayaka nde koluka mosala. Eza lokola na bagroupe comme baWerrason, Quartier Latin, Koffi Olomide, en même temps Wenge Musica Maison Mère, tomonaka soki musicien longwe aza libre, tokangaka bango te. Alors le bandeko wana bayaka kosollicite mosala epa na biso, tokoboya te parce que auti epa Frank Stemay, tokoboya te mpo awuti epai ya Grâce Mbizi ou bien epai ya Ken Piana. Donc voilà, biso totala peut-être Akoapportele biso nini na site na biso? Et du coup, je dirais tout simplement que et, ngai, porte ezalaka toujours ouverte na bandeko tu bautaka na basite différent oyo nazosentir ke non, akoki koportele nga un plus na Un plus ona nini? Moto aya nini? Kaka kofinga, fingaka, fingaka yango, ndenge yango un plus? Non, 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 soki otali bien, zala nanga tout droit mpo nga mpe nakende tout droit. Mutu ndeti nani? Nayebi te mpo oloba mpo moto azoporte un plus. Attends, moto azoporte un plus eza moto azoyemba invité. Nani nga nazwa ye? Ebi ye moment ke Manike azala pake na longwa rimba moko aye mpa na yo mpo afingaka Ken mpe. Est-ce que bosali ke Manike anosala badroit de réponse, vrai ou faux? Ezali badroit de réponse. Asala droit de réponse na ye, peut-être à se sentir mal à l'aise na bapropos oyo balobi mpa na ye, aye asali droit de réponse, topesa ye micro. Donc voilà, Manike toutiliza ye te mpo afinga motu, mais azalaki capable, censé mpe ya korépondre ou bien ya kosala droit de réponse na site na biso. Donc voilà. Voilà, là c'est Mike Lokaba. Mike, parlons maintenant quand de Héritier Gouti. Babi Héritier azokana te, toyeba te, mi ange ni démon, on dirait. Toyeba te pe Ken pe na lobi apesi bino dernière, bapesi dernière chance, baotela bino le roi mutu mo bazemi elongwaka, olongwaka, olongwaka so komi naze mo ya seti mo baotalela mosu 8 mois, mwana kobotama te ya mwa prématuré, batie na couveuse. Bato baotepesa bino dernière chance mpo wana confiance ya me tobotaka mingi ka bamort ne besimbaka te. Bato baotalela bino, toyeba lo Héritier oza parmi moto ozalaka na Héritier mi, toyeba bokomi na niveau nini na artiste Héritier Gouti. Même na TV tomoni kaka benjour nde ezoleka mpe Héritier, mais à faire de l'artiste musicalement, on n'arrive pas à gérer encore l'artiste comme c'était avant. Ça base de quoi? Merci Gloria Olangi, mais je ne suis pas ici comme étant porte-parole d'Héritier Watanabe. Ozalaka ne tosaka analyse. Non, non, ceux qui analysent ezala na baartiste et musicien nyonso tout. Toki tokoni nona wana toki mosusu mosusu nalobaki nalobaki dane kombo pa Kofiala mosu otiaka te. Je suis tout le temps avec Héritier, mais naza porte-parole na été quand même. Mise au point nanga eza juste olobi azokana te, ceci, cela. Il y a un moment oyo bato fo bayeba ke soki moto aza na studio, aza na préparatif ya studio, même na terrain abungaka. Ocontredire nga te, esalamaka na baartiste ebele très na studio yango bozomona quand même azokana te. Tomona yango na badifférents musiciens oyo soki apesi vraiment temps na ye na studio, akobunga na terrain carrément. Aussi na ndeko na biso Héritier Watanabe, Héritier aza musicien oyo te azoyekola musique, aza musicien déjà oyo ayebi musique et puis ayebi koyemba. Je pense pas que album oyo eza mi ange mi démon akoki korater na yango, je pense pas, parce que asala album Retirada, bomona pas mal de chansons oyo erécolté succès nango, hein, bien que ezalaki première sortie ya carrière na ye, mais du moins il y avait des chansons oyo, hein, ezwaki mpenza succès, je dirais succès planétaire. Coup de chapeau d'abord à Héritier Watanabe. Mais là bozolobaki Héritier azosala succès te, Héritier banzembo na eza lokola moto azwi zema longo. Babotaka bana babengani bamorne. Non, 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 nalingi tosala nde parallélisme te na Je parle de gens comme moi, j'ai pas dit moi nde bato bazoloba. Moi, bato mosusu bazoloba wana. Apesi mo dernière chance. Non, soki nazoloba bon, peut-être osala parallélisme na Fally Ipupa ke nalingi Héritier abeta comme Fally. Or Fally na Héritier bagame moko te. Aujourd'hui moto azochapeauter, c'est Fally Ipupa, tu vois? Succès ya Fally eza ndenge mona succès oyo Héritier osala te. Bike Héritier olinga te ntango bamoke moto achapeauté po aza moto na tembe. Vérité alinga te, comment? On se connaît très bien. Aloba vérité, so moto asala succès na ye na bomba na wana akwesi bato na télévision, bato bazomona peut-être température ya Héritier te ndenge bato bazocompare na Fally Ipupa. Toyebaki ntango abandaki carrière en 2015, azali na studio, toyebaki ke Héritier na studio makelele ebele, toyebaki ya premier album, mais on n'arrive pas gérer Héritier. Ya un moment Héritier lokwa ya mungu na kati ebale, c'est ça, bato bazomitungisama mpona bongo. C'est ça que je dis. Héritier, premier album na ye, c'est oyo eti kobima. Ah, Retirada. Retirada, premier album na ye. Nana akomi ata na deuxième te, nana akomi na troisième, cinquième vitesse. Deuxième générique. Album, je dis, je parle d'un terme et album mi ange mi démon nano ebimi te. Tokojuge ye na deuxième album, topesa ye chance. C'est un artiste talentueux, c'est un artiste oyo aza na ba aza na potentialité ebele. Topesa ye encore chance, aza na deuxième album, azopréparé yango. À ce moment là tokoyeba ke Héritier carrière na ye eza comment. Donc voilà, aza encore na mafuta nde tolobaka, aza jeune, aza jeune, mais bato batika kosala comparaison Fally, Héritier. Ferre Gola, Héritier, baza ba game moko te. Attends, Mike, tozalaka mpe bo tomona motu moko aya se comparer na Glo Olangi, aza game moko na Glo Olangi te, mwa bake Glo Olangi aza eloko te, parce que nous connaissons que Héritier azalaka moto na tembe, boss live Héritier bo, oui, là tout le monde na simso déjà nalakisi ke ngai nazalaka déjà bo, nazalaka déjà bo, nazalaka déjà bo, bato tout bango batia miso mpona bayeba opesa biso nini, parce que tomo bamisa mosu bamisa banzembo, alobi kana bamisa album Tokos, asuki nini na Tokos na jour ebimi biso tokoma consommer yango sa ya tia makelele. Mais Héritier elaka biso na makelele ya liboso ebele ebele. C'est les gens, pourquoi les gens disent que Héritier tozo ceinture ye lisusu te par rapport à Héritier toyebaki en 2015, quand on a quitté le groupe Wenge Musica Maison Mère? Il y avait de voyages, il y avait de makelele, il y avait de nini boye. Aujourd'hui, Héritier wana, c'est pas le cas. Oto otuna ke bapesa lelo wera raison, baso esalaka make basukaka na nzela, bapesa motu boye raison, bapesa bamisusu balobaka kaka kosuka na nzela lokola moto etela kosala eloko te, yango wana. Nous savons tous que la musique na biso etambolaka bongo, ya koboya ya ceci cela, mais public bakosaka yango te. Baconsommateur na bango, bango moko bayebi que bango moko bamusicien bayebi que à tel point niveau na bango ezali babar na bango ekomaka, tu vois, motu lelo akoki kopesa impression que aza danger, mais ye moko en soi ayebi que motu kingani aza danger. Oto soulever le mot awa, moto aoya aboyi Gloire Olangi, mais par ignorance, ozoboya par ignorance. Gloria, aujourd'hui, nous sommes sans ignorer que musicien oyo azo voyager trop, c'est Fally. À part Fally, c'est qui encore? Donc du coup, je dirais tout simplement que ndenge mpe Héritier azo voyager te, koloba te kasili voyage. Tuna ken basoso ya mboka elingi eloba ni mponga, nazo comprendre cre wana te. Basoso ya mboka eza bapigeon voyageur, nazo comprendre nde terme wana te. Te, mais olonga na loba, tosalaka mosala na biso, totika baartiste basala mpe mosala na bango, totika bamusicien na biso basala mosala na bango. Il faut toappuyaka bango, il faut totambusaka musique na bango, topromouvoir baœuvre na bango. On est là comme étant journaliste, tosala mosala na biso na éthique nyonso tout. Donc c'est un peu ça. Comme vous êtes là comme journaliste, eh, aujourd'hui il y a tobengeleki azali na biso nyonso, eh. S'il a 22 ans, nga nakoza mokona ya 8 ans, hein. Nga na mokona 8 ans, yo nayebi te soza mokona combien. Je parle de Innoss'B. Innoss'B oyo lelo tomoni ndenge azwa na superstar, hein, il avait 13 ans, si je me trompe pas, 13 ans, 12 ans. Aujourd'hui, Innoss'B, première, toi, premier élément superstar. Là, je vois directement Fiston Bouilly, je vois voilà qui m'a belé, nani susu, bah Elias, Elias Master na peso mbote. Il y avait qui encore? Il y avait la fille azomba kitoko ba moi si c'est ça, ba deuxième, ba troisième. Fille azara kitoko ba zomba abima abima troisième. Après Zara Fiston Bouilly, après Fiston Bouilly, après Innocent Fiston Bouilly, Noémie, Noémie Ebonda. Si je me trompe pas le nom là, Noémie. Bilo moi bongo. Innocent lelo oyo, tu vois qu'Innocent s'il passe à la télé, Innocent toyebi ke biso toyebi ke bazalaka bempoli, bato baka bempoli eza biso bakinoise, eh, biso bakinois tokaka bempoli, mais bato bauta babengaka bana mboka baka na barespect moko du jamais vu, mais on n'arrive plus gérer Innocent. Point de vue non par rapport ya comportement Innocent à la télé, vers même de DJ, des DJ, vers de musiciens, façon de parler, ntango omona Innocent, parce que Innocent génération eza babebe Chanda, aza âge mona bébé Chanda, premier leader na bango c'est bébé Chanda. Bébé Chanda yebisanga biglo wana ndo oyemba, j'avais 5 ans, kombo nanga 5 ans. Toi lelo bébé Chanda na 22 ans, aza âge mona Innoss'B. Comment on a que lelo Innoss'B vient à la télé cracher, dit des histoires qui avandi apesi begle moko boye, aboyi mpe mutu moko boye. Koboya c'est bon, mais kosala lokwa kodénigrer mutu, point de vue na Mike Lokamba? Voilà, nazalaki contre yango, je suis vraiment je suis pas content. Nazoloba tout simplement que Innocent aza mal encadré, aza vraiment mal encadré, parce que moni à l'heure actuelle, succès oye akomi nango, il faut azala na bon encadrement, il faut azala na bateau et vraiment il faut baguider parce que il est encore jeune, tu vois. Et je pense pas que musique oyo Innocent azosala ezosenga ezosengaka polémique, ezosenga koboya bayaya, ezosenga kofinga, ezosenga baclash, eza nango na importance moko te na kati ya musique oyo ye apona. Donc mais tellement polémique ebanda nango lelo te, tellement baclash ebanda nango lelo te, akoti maintenant na rythme wana ya buzoba, akoti na rythme wana ya koboyaka bakulutu, akoti or azoyeba te ekomi déjà kosalir image na ye lelo. C'est vrai, okoki kosala succès. Lelo, c'est vrai, bato bayi kotala chaîne na yo bien, YouTube, mais image oyo bato bazotikaka nango ketala mwana oyo très impoli, trop arrogant, afingaka bakolo, aza na respect te envers bakulutu, bato basala nzela, azomanke bango. Moi, je pense que le mosusu bazokosa ye: simba motu kengani mpo ozwa succès, bien simba motu kengani mpo bakoma kocomparer yo na ye. Bon, toyebi bamusique ndenge etambolaka na mpe bato bazalaka tout autour ya bamusicien na biso, bamusicien na biso. Donc bazokosa nani, ndeko na biso Innocent. Il est encore temps ke ndeko na biso Innocent soit aux occasions otala émission oyo, abandaki na polémique te, hein. Oui, Innocent banda sans polémique, a respecté des gens. Polémique. Alors, po mpe amata, esengaka kaka te ke no, il faut asala baclash, esengaka kaka te ke il faut aya aloba mabe na nkombo ya musicien moko de la place. Lelo Innocent aza na potentialité parce qu'il est encore trop jeune, mais aosala basuccès ya makasi. Tozoboya, toboya Innocent te parce que toloba mpe ke no, tonéglige, aza mwana moke. Non, na musique mwana moke azalaka te. Lelo tozomona badavido baye lobilobi a ozomona lelo basurpasse Afrique, pour dire que topesi ye déjà chance, mais quitte à lui maintenant ayeba ndeni ya kogérer yango. Mo télévision ekoki komatisa yo, ekoki mpe koboma yo, tu vois. Innocent, mpo na nga, tantu oyo azolekisa yango na buzoba, je dirais, bato baexcuse nga. Mpo na nga, je souhaiterais ke ase concentrer na musique na ye, apesa biso vraiment moi bastyle oyo ake nango, bacollaboration oyo azosala pas mal avec d'autres artistes, pardon, oyo baza libanda ya Afrique, pas mal de collaboration oyo ye azosala. Tolingi nde makambo wana, apesa biso image te ya mwana azalaka impoli, po aza nanu mwana moke. Et puis bato ebele babosana, Innocent nano asali mpena makambo ya danger te na kati ya musique. Yebisa ngai, ici ya Kinshasa par exemple, Innocent abeti na basali nini oyo etondisi ata plus de 1000 personnes? Omona eza te. Abeti na basali nini, à part peut-être na bafestival mosusu oyo babengisaka ye? Na showbiz awa. À part peut-être bafestival, parce que festival ezalaka motu to ayaka aprester, à part bafestival. Donc ase concentrer, apesa biso vraiment oyo tobandaki kos'attendre na Innocent, alongola image wana eke impolitesse eko ekobouleverse parcours na ye. Télévision nazobandela etombolaka ka la même télévision esalaka nini, ebambaka bato. Donc aprofite na succès oyo aza nango na babezi ya buzoba te, aprofite nango na travail. Donc voilà conseil nga nakopesa ye en même temps, yango wana. Comme bavues oyo nde ezobomisa de nombre de vues d'innocents aujourd'hui, de gens bazolala pongi te, ye moko osala te na mbiri nde makambo azokoma, tu trouves que C'est à féliciter. To ignorer te, toloba ke non, parce qu'il est trop jeune, to ignorer que non, azosala makambo te. Non, azosala makambo, akoki mpe kosi passe bandeko mosusu ebele awa na Congo, ozomona. Mike, natuna eloko. To toloba likambo nombre de vues ezalaka par rapport ya moto osali ne featuring te, ezalaka par rapport aki yo moko. Parce que si on voulait parler, je suis pas contre de gens parle de vues, parce que nga naloba elo moko, nga nazwala mosusu chance yambi motu mona plateau ayebani te, lora pape kunde, bato bayebi na bango ye te, masali na mosusu 50 000 vues par exemple, bato bayebi na bango ye te. Quand vous parlez que nasali 6 millions de vues, 6 millions de vues, c'est par rapport à moto osali ne featuring Desmond to c'est par rapport ya toi, bato balandi yo, oyo to balandi Desmond oyo aza na mosusu populaire? Moi, je me demande, je me pose des questions. Pourquoi on parle de vues? Ça dépend, ça dépend. Eza na cas mosusu bato bakoki kotala yo par curiosité, c'est-à-dire napesa exemple mo na ntanga kombo te. Elora Innocent na Desmond. Napesa exemple, motu moko boye asali clip, bato batali 100 000 vues, 200 000, 500 000, 600 000 bavues ya bongo, eza par curiosité, c'est-à-dire ah, ye mpaka moyemba oh, totala nano, ozomona. Mais collaboration comme telle ya Innoss'B et Diamond, moi je dirais tout simplement que eza te mpo kaka batali yango eza na chaîne ou bien eza collaboration ya Diamond, mais nabengi petit te, notre jeune frère Innoss'B, ye mpe a apporté un plus quelque part, mpo so otali la même chanson, so otali yango na chaîne ya nani, ya Ya non, ya Innoss'B, omona eza mpe toujours na bavues élevé. Bon, ce nzembo ya liboso ya ye moko, mpo eza kaka remix, esalaki nombre de vues bon te po C'est ça nadi nalobi boye: na minute oyo, nzembo wana, soki otali yango version originale, eza toujours na bamillion. Ndenge moko na vitesse ya ndenge moko. Naosala comparaison te. Je parle par rapport à bavitesse. Parce que Diamond et Innoss'B baza ndenge moko te, bana catégorie moko te, ozomona. Mais toloba te ke non, bato batali yango kaka mpo eza Diamond. Non, le monsieur asalaka déjà bavues na. So otali nzembo ya Innocent, akozala na ba 3 millions, je crois. Mike Lokamba, so lelo oyambi Maître Gims, oyambi lelo Maître Gims, émission moko ya 40 minutes, bato baotala Mike Lokamba to baotala nini osola na Maître Gims? Je sais pas. So oyambi lelo, par exemple, oyambi Sidiki, Sidiki Mike Kini bo, Mike Lokamba moto ayambi ye, tu fais de 1 million de vues, c'est par rapport à Mike Lokamba ou par rapport ya Sidiki oyo avandaki na plateau ya Mike Lokamba? Là, je voulais savoir nangai baka eloko wana mosu, eloko wana ecompliquanga mwanda. Non, c'est partagé. C'est partagé. C'est partagé, je dirais, c'est partagé, parce que ntango nga mpe baotala nga ta na bato na ngai kimbatseke, eza bato na c'est partagé, madame. Mike Lokamba. Je te dis vrai, c'est Sidi qui a eu la mission. Mais la c'est page na ye, il a plus de 1 million d'abonnés. A posté émission wana batali Mike Lokamba to batali Sidi qui pour ba million? Na bebo. Là il y a posté, nga pe na posté. Yo posté à combien de millions? Oh, mais nga ta batali to chaka nga ta batali nga 5 personnes. Ce n'est pas partagé? Atalo par rapport ya yo niveau na osko rosuka na ba combien? Appui na ngai pese ki bakisami. Niveau na kosuka ba combien? Ya yo moko songo tala émission kwa Sidiki. Ça partager ngo tamba combien? Non, nako estimer awa te, nakoyeba comment. 20 000. Nakoyeba te, ekozala mpe au-delà. Pour dire que nga nalingi juste, nazoboya collaboration te que Diamond, nazoboya te ke C'est ça que j'étais en train d'inviter natalisaka mutu, parce que oyambi Sidiki lelo, bato to nana nga na okama Mike azwi Sidiki ndenge nini? Nazoboya collaboration oyo te ke non, ndeti babengisi Diamond, bato basala collaboration, naboya yango te. Mais toboya appui ya nani, ya ndeko na biso te, mpo toloba ke non, bon, il a fait rien parce qu'il a travaillé na Diamond, donc batali kaka, batali clip wana parce que Diamond aza wana. Non. Mike, est ce oyebi ke lelo so nga nasala clip mo lelo, nga nayembi nzembo ya nga te, nzembo na ngai, excuse-moi. Bafani combien ya Innocent oyo basepeli na Diamond? Voilà, yambi, excuse-moi, lelo naza Glo Olangi, naza Glo Olangi boye, Dadju c'est déjà na bamillion ya bato balandaka ye. Nzembo mona bike naoyemba na Dadju, nzembo yango Dadju moto ayembi, nga na figure kaka bato batali nga to batali Dadju, mpo bato bakoyeba Glo Olangi ayembi na Dadju nini to bato ya Dadju. Exemple opesi nga, oza chanteuse te, so oyebi chanteuse. Oto nayembi Dadju lelo, nayembi Dadju lelo, natalami 2 millions de 2 millions de vues. Est ce oyebi ke banda na banda TV natamana 2 millions de vues te? Natami par rapport à Dadju salamaka, mais 2 millions, c'est pas par rapport. Déjà wana. Mponaki Dadju natalami 1 million 800. On ne disconvient pas, Gloria. 1 million 800 na 200 mini ele. Nazoboya, nazocompare bainvité te. Bainvité baza na level likolo na sens nini? Ke yo collaboration na Dadju, oyambi ye comme étant invité, aza na level likolo ke yo. Oui, naboyi mpe te ke no, Diamond aza na level likolo koleka Innoss'B, naboyi yango te. Mais nazoloba ke no, koloba te ke no, mpoka oyambi Dadju, bato bakotala kaka mpo bato baza bato ya Dadju. Non, na bato ya Gloria Olangi mpe bakotala. C'est-à-dire mpe appui na yo, même ata 10 personnes na yo, même ata 100 000 vues oyo osalaka quelque part, mpe bato mpe batali yo. Pour dire eza collaboration, mais force mingi euti epai ya bandeko oyo tobengisaka. Donc voilà. Voilà, là c'était point de vue de Mike Lokamba par rapport à faire lui. Bon, par exemple, quand on est bandela, version originale aza na 3 millions de vues. Dans combien de mois? Nzembo wana bande bimi, esali pas même 4 mois. Combien de mois? Pas comme on a. Mais on a c'est dans déjà 3 millions ebele, eza déjà ebele. 3 mois, 4 mois, 5 mois, eza ebele. Na aza millionnaire na vie, toloba millionnaire. Sikoyo un millionnaire abanga bavues, abanga bamillion, abanga te. C'est-à-dire lede basali bana minso bakomi na 8 millions et Diamond, tondima mpe mwana moke wana, leki na biso wana. Donc ye mpe aza na potentialité na ye, mais Diamond aza na level koleka ye. Oui, aobénéficie mpe na apport mpe ya Diamond, mais toboya ye te. Voilà Mike Lokamba, Innoss'B, Zonga Innocent Toyebaka, tu parlais de Yaya, de Yaya, de grand frère, et ça, biso bien. Parce que moi, je t'ai connu, tu me disais toujours grande sœur, mon Innocent aujourd'hui, c'est comme si c'est quatre personnes différentes. On n'arrive plus à te gérer, on ne sait pas pourquoi, mais bonne chance, l'artiste. On est là pour vous soutenir, mais ce que aussi, bato, l'école, on a âge à ma casse, à ma camarade, ok, bah, yo mo lo ba ba benga mwana mboka la mso ebi kini bien te, kini est compliqué, kini aura possibilité toi. Tala nsima, zonga moto, tu vas comprendre que bato baotindo baokoso un jour ntango okota bilo baotika yo. Mike Lokamba, parlons maintenant de camp de Koffi Olomide akwelelo victime. Oui, chanson ya Koffi Olomide suspendu, banzembo tokonsoma yango déjà, tokonsoma yango lelo ekomi na nzembo ya Pilipili featuring Koffi Naza. On n'arrive pas à comprendre. Koffi Olomide toujours victime. Koffi Olomide, makambo ekomelaka ye tant kokaki eloko wana ekomi Koffi Olomide. Lobele ya nini, le grand mopao DJ Quadron te sali là, tu es quelque part na mot flairé. Voilà, merci na Glo Yolangi et puis merci na bato bazotala biso kaka. En tant que chroniqueur de la musique, nayambaki mabe parce que moi-même, j'ai eu à suivre cette émission avec Koffi Olomide, Koffi et Nati Lokole. Donc namoni yango mpasi na mawa. Donc bato, faut toyebaka bavaleur ya baartiste na biso. Nzembo lokola Alidor esali déjà nandimi te 4 fois ya ba 3 ans, je crois. Oui, ouais. Nzembo lokola Alidor wana, soki oyoki yango, nga nazwi mpe ntango oyoka yango lisusu, omona bêtise eza na kati te, insanité eza na kati te. Sala ozonga wana, ozonganga na bande, soki ozongi te kokutanga na. On se pose des questions: pourquoi à l'heure actuelle baya kocensurer nzembo wana? Pendant tous ces années oyo eleki, bocensurer eloko moko te. Après 3 ans, boye kocensurer yango. En fait, ebelo moko, sachant connaître nos valeurs de nos artistes et leur talent quand ils sont vivants. Lelo DJ Arafat n'est plus, bato ebele bapesaki chance te na kati ya mboka na ye na Côte d'Ivoire, mais lelo bakoma koregretter. Lelo bakoma koregretter. Tozopousse te bamusicien bazala côté ya bapencher seulement côté etali ya bêtise. Tozotinda bango wana te, mais soki eza mal, tolobaki non, basali mabe. Ozo comprendre? Koffi Olomide, même pas aujourd'hui il a aza censuré, même à l'époque même ya Mobutu, azala censuré na plusieurs reprises. Mais lelo tokamba la chanson comme Pipipi eza censuré, la chanson comme Ngwasu, Papa Ngwasuma. Oui, Papa Ngwasuma et La légende. Oui, eza censuré. Mais soki oyoki banzembo wana na kati, ozomona ke non, rien de spécial. Il faut pas bato bainterpréter oyo bango bazokanisa allusion. Non, parce que Koffi alobi masoko, masoko fou, place wana ezo non. Mpo na ngai nde c'est masoko, masoko fou. Animateur aza wa, ozo comprendre? Est ce que place wana, bon, mpo na ngai namona ngo bêtise te, lokutanga be te, mpo maçon con na maçon fou, namona bêtise esika moko wana te. Ozomona? Donc baartiste na biso, vraiment, batika bango na liberté na bango, na domaine na bango, na mosala oyo bango bazosala. Aujourd'hui, Koffi Olomide azoteka même langue na biso na ndenge ya libanda na bamusique oyo azosala. En tout cas, tozorendre ye beaucoup, un maximum du respect, parce que aza icône ya mboka na biso. Vous savez, aujourd'hui, bien que football emarchaka nango te, mais mboka na biso, nous sommes vendus par la musique congolaise. Aujourd'hui, nous sommes reconnus par la musique. Et nde balobaka, africain abomaka kaka ndeko na ye africain. Pourquoi balingi baboma musique na biso? Papa, combien de temps censure osalaka mosala ndeni? Nzembo ebetami, ebeta, baconsomma ngo, consomma, après oyo koluka ngo, ils ont besoin d'argent. Il y a quoi au juste? Parce que nzembo evobima lekano na censure, toyokaka bakele batali babi c'est bon, oyo eleka. Mais comment nzembo ebeti, soki 3 ans après, bobino eza mabe, bocensure? Yango wana, on se pose des questions: pourquoi ezokoma bongo? Et puis banzembo esali ba 3 ans, esali ba 2 ans, bokipaka yango te. Mbala mwa bosutuki, bokomi kocensurer nzembo. Bon, moi, j'ai vite compris, selon mon avis, peut-être eza ba acharnement, eza ba compte à rendre peut-être, je dirais, parce que je m'étonne. Koffi Olomide, de la chanson comme Alidor, eza na bêtise moko te. Nzembo ayembi na Naza, Pipipi, yango wana eza na eloko moko te ya grave oyo eza na privation de mœurs, eza te. Mais okomona lelo bacensurer yango. Non, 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 oyo ezaki motema mabe. Congolais alingi congolais te. Nde tolobaka, Batika Koffi Olomide asala mosala na ye. Soki biso moko mpe toremarquer ke place wana vraiment eza mabe, Koffi ayemba, nazo encourager te, mais Koffi du moins ayemba banzembo oyo bato tu bayebi. Mais lui-même, na bapropos na ye, qu'est-ce qu'il a dit? Alobi ke non, moto na moto déjà se reprocha eloko nini akoki koloba na eloko nini akoki koyemba te. Tu vois, pour dire que conscience na bango déjà ezosala mpe ezonga déjà. Ozomona condamner mutu ou bien censurer mutu na cas oyo eza ke non, mutu asali mabe ou bien mutu ayembi mabe, mais oyo ezomona au vu ya tout le monde ke mutu bêtise eza te, eloko moko eza te. Et puis kobosana te, ekomi makambo ya 2500 $. 2500 $, nakoyaki Koffi mutu alobi. Censure. Oui, donc mpo Nzembo moko. Nzembo moko 2500 $, soki obeta machine, Chanson. Soki eza 8 chanson, epesa combien wana? Tozovwamisa sikoyo ba Déjà, ça fait 10 000. Tozovwamisa sikoyo bacadre. Oui, chanson, ça fait 20 000 $. Ça tozovwamisa sikoyo bakonzi oyo baza na kati ya censure, ozo comprendre? Donc c'est pas bien. Batika baartiste baévolue mosala na bango. Eloko bazosala, bayebi te ke lelo musique ebetaka so na poto te. Bomoni ndenge faillite ekota, ndenge bese ekota, e balingi mpe musique yango lisusu na Congo ezala lisusu te. Non, bato ba bakonzi surtout batala, bacomprendre valeur ya culture, bacomprendre valeur ya musique. Na kala, nalobaka eloko mona kala, ex président na biso Mobutu oyo alongwa, pardon, oyo alongwa, akufa, et atekela biso mboka na, si je me trompe pas, atekela biso mboka, image ya mboka mpo etekama, mpo mboka batekaka yango, image ya mboka mpo etekama. Combat du siècle tomona ezala na sentiment na ye te, ezala mpo ateka image ya mboka. Lelo bamusicien na biso baoteka baimage ya mboka, baFally Ipupa baoteka image ya mboka na ndenge ya libanda. Ngai nazalaka fier so naki Afrique du Sud, nazalaka fier so naza na Dubai, par-ci à travers le monde. Ah, outi na mboka baFally, outi na mboka baKoffi Olomide, esala nga kitoko mpe esala nga fier. Donc image ese etekama déjà. Ozomona ata moto ayebi ya na bamboka libanda ku bayebi ata RDC te, je dis vrai, mais soki oyebisi bango kaka ke non, mboka ya Fally, mboka ya Koffi, bato basi retrouve mbala moko. Alors pour mpo na nga, eza vraiment décision moko ya mabe. Je pense que Koffi mpe osala badémarche na ye, la livre où vont les choses, makambo ezala très très bien. Makambo eza tata, tokompasa na suka. Dernier point, tobana lelo ya Yuri susu ana Héritier. Oki nzembo Yuri asali ya studio, Héritier apesaka nsima epa Dodi Shungu. Yuri, un boxeur oyo asali mpe fierté, apesa so mpe to bape, azwa mpe mo eloko mpona Congo. A tomona mpe babitumba bunda, mais on n'arrive pas comprendre Yuri comment s'attaquer de musiciens, koaccuser bango bapédé, koaccuser bapesaka nsima, koloba babiloko mo bapise père des enfants. Yuri masali nzembo mombelekaka eleki pas de news de star. On n'arrive pas comprendre Yuri, il est un pro avec sa tête. Bamakofi ebetisi ye boxe to banda akata Bible, atumba Bible ya Moïse Mbiye. Yango makambo ekoma kosala bongo Yuri. Bon, bato kwa bayuri, topesaka vraiment importance te ya kolobelaka bango, parce que na minute oyo, mosusu azolia semoule na ye. Biso tofandi awa Kinshasa na biso ezalaka mwa moya, tofandi awa, tolobela ye, esala bien ya osala yango bongo mpo bato balobelaka ye. Omoni, bayuri baza dia babrebis perdu, ocomprendre? Azwaka chance, azwaka chance vraiment que no soki abundi fa gagner, mais lelo via comportement na ye, via makambo oyo tu ye asala, atumba même Bible, alakisaki no ye akomi Nzambe. Ah, donc mpo na ngai namona yango normal. Omoni, moto aliboma soki azobamba o libanga, donc kozongisa te, parce qu'il est fou carrément. Na bandeko lokola Yuri, soki azoloba lelo afingi Héritier PD, lobi afingi Fally, lobi afingi Moïse Mbiye, lobi kuna afinga Gloire Olangi, lobi kuna afinga Mike Lokamba, donc eza ndenge na ye, eza lolenge na ye. Ngai nalobaka tout justement, non seulement na Yuri, parce que ya okaka conseil te. Soki aza na mwasi na ndako, mwasi nazala française. Azobota te. Mwasi aza française, ah, française. Voilà, mondele, on dirait, si je me trompe pas, Yuri, hein. So voilà, vraiment mondele, pourquoi des genres de comportement, un comportement bidon? Mwasi na okama mbalo. Ah, peut-être, hein, donc peut-être, mais bandeko na ye du moins, bandeko na ye du moins bakotala mpe émission oyo, bozongisa Yuri na ring, azongela vraiment baentraînement, apesa biso eloko toyebaka epa na ye. Fally ahonora ye, ahonora ye vraiment. Yango namona Congolais, nayebi te, motema Congolais azalaka nango, motema oyo ya mbindo Congolais aza nango. Bahonora pa une grande star ya mboka de la place, aye na komba na yo, komba nkuta apolaka, apolaka te, apolaka. Okisa na Fally soni, akokisa na Fally soni. Nde yuro oyelo. Te, nga bagrimace wana eyaka te. Nga ata lelo nakiti Panama, bagrimace wana ezwanga te. Oseloka nzembo leka le ye bandaka le news de star yokelo. Kasi ali après ale semoule na ye abengi vezo otielanga video oyo ceci cela, ozomona. Donc voilà, à se concentrer, moto na moto asala chemin na ye, moto na moto asala carrière na ye, moto asala vie na ye. Héritier aza wana, asala makambo na ye. Fally asala makambo na ye. Moïse na minti oyo asala makambo na ye. Bakize Moïse. Ye mpe. Moto atiaka na clip, aokisi bato bachrétien soni kovoa kotia moto abo afingaka babeti bakutana na Moïse nde nini mpo atia na clip ya champion. Non, non, pas Moïse Mbi tokondane. Omoni, diable atantaka bato na balolenge ebele. Omoni kaka ko kose figurer na kati ya clip ya Moïse Mbiye, oyebi combien batentation yango wana ekweyisi ye? Tellement azali na ma vie ya prière te, ya mabondeli te, azwi 12 démon na mbala moko. Koseka te, azwi 12 démon mbala moko. Omonaka te bapaster nde batantaka bango? So lelo okomi pasteur, soki osali boye. Non, non, non. Non, boxe eza te ke faut ozala paye. Non, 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 ce qui est vrai, oyo ngai nayebi, bakotiaki na clip, mais kaka clip wana, po clip wana nini, nzembo wana ebeta, nzembo wana ebeta. Sikoyo or azali na vie de prière te, parce que Yuri soki mpenza akende nde so abetaka motu, ndeko na ngai, so asotuki babi aba eh, mango wana osala nde yango ayebi mambo asala te. Donc bameme na vie de prière. Aza motu moko mpena boye, il faut bafrère Patrice bake France, bake bondela mpo na ye, bapapa na biso Kabundo Walesa bake bamoni ye, bakotisa mpena na prière, esala bien. Eza ye te, aza ye te, azwi 12 démon na mbala moko. Donc voilà. Merci beaucoup, Mike. Le comment sommes arrivés à la fin? Quelques dédicaces. Gloria Lang. Donc voilà, toloba juste ka vérité. Bon, à mon avis, ndeko na biso wana na minute oyo aza ye te, esprit moko ya mabe, ba esprit ya mabe eza kati na ye. Naluka mpena bapasteur oyo oyo basambelaka ya solo, hein, aleka na repentance, asa aleka na délivrance. Surtout na kataka mpe Bible la mosusu baretour. Kasi yango aleka na repentance, aleka na repentance. Nde baloba ne juge point, tojuge na biso mutu te, tokomi banzambe te. Ser maipa yemba likolo basantima na yo, obengi nga moto ya masumu e. Te, sikoyo ye moto ya masumu mpo emonani mpe quand même Bible ezoyeba te, Bible epekisi kotumba Bible, eza na baeconvient. Kana Moïse nge mambalar esimba te mosu na kanda na Faut tumba sikoyo Bible ya Nzambe? Makoma Bible ya moto, moto asalango moto. Makoma eza na kati wana, c'est un péché. Ye ndenge aza wana, faleka mpena na bakiri dame fa afana. Pasteur, osala nini na vie? Parce que ngai nasalaka boye, nasalaka boye, natumbaka Bible. Parce que ngai nafingaka Moïse Mbiye, ngai nasala boye. Faleka na bakiri dame, ase confesse, omona kozonga moto. Et puis force na ye wana aose retrouver yango etant ke aoleka kaka na makambo wana. Ale semoule vezoro, tielanga video oyo marché bien te. Wapi lelo Yuri? Tobeta lisolo ya Yuri. Ekomi oyo abimi dernièrement, oyo azwi champion. Molubo nani? Champion Molubo. Champion na minute oyo. Kombo ekimi. Parce que mikolo Patrick, comment moi? Akombo makasi boye wana, omoi mpe tonégligeaka mpe kote tali ya nini. Ya baboxer, ya basport. Champion vraiment, moto atobeta lisusu encore. Abimi champion, abimi champion d'Afrique, apa biso champion du monde. Oui, donc na minute oyo kutu faut topesa ye nde chance, parce que ozomona moto aza na énergie, moto aoraisonne bien. Soki esanga siko champion na biso wana, so azwi yore, asala nini? Bango na baluba babunda te. Te, na bi na ring so baye na Balinga te, babunda na bapaya, babunda na bacongolais. Non, mais ce qui est vrai, ndeko na biso wana, lokola opportunité moko eyelaki ye, akokaki kosaisir yango te. Chance eyaka mbala moko, nayebi te, natie point te, mais je pense pas que non, akozonga lisusu na ring comme étant Yuri oyo congolais ayebaki, au peuple congolais ayebaki ke non, Yuri soki obeti ye boye, akiti na se, so abeti bokwei. Donc eza lisusu te mpo akoti na badistraction. Yo oza musicien te, ozosala, okoti na mama musique ndeni? Voilà. Tout permis. Akende oluka bamaître Maurice. Tout est permis. Na posa combat, ake oluka bamaître Maurice. Boke maître Maurice kuta babengisaki ye, babundana poa akima. Ozonga bamaître ebele baolukisa kuna, boke bobundi. Mais makambo ya musique, non, botika musique. Ve na biso nani? Ok, tu prends. Boketu. L'air est grave. Bokoto, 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 bokoto te. Ye azobunda mpo na mboka, mais aza na barèglement ba de compte. Aza na barèglement de compte. Moyi Boketshu, soki kaka babengi, bayebisi ke non, yaka place moko eza awa na ministère boye boye. Na tala te, soki basire ye, non non, nabia yokana. Moto afinga bato ebele bongo, abenge babika bokokanga ye te, boboki te na mai ya kalamu. Basire sécurité na ye, n'importe qui abenge te, na otanga nanga nkombo te, moto azochapeauté na bato baka na nsima na ye, babengi Boketshu. Ah, vieux na biso Vital Kamerhe abenga Boketshu, kita boye. Yo mona appel ya président Kabila, atikaki message te. Ah, wana bathéâtre asalaka wana. Et puis vieux wana, nao remarqué, vieux wana so mona asala video, eyebaki aotolia. Nasi na remarka, vieux wana so mona asala video, seka tolia. Jour wana nalande pendant vidéo bien, naoki sikoyo nani mwana longa base na papa, ozo comprendre? Donc so asala video, seka tolia, abeti mpena mbimbi na ye mwa mwa boki, après bokota bokota akosaka biso. Merci beaucoup, Keke Dédicace. Tokomela suka, Mike Lokamba. Napesi yo moko mbote. Merci. Madame Gloria Olangi, kala te azobala na ye. Et napesi vieux Gauthier Mascotte. L'homme idéal, ingénieur de banque. Ingénieur de banque. Donc kota azali, vieux azalaka tout le temps na bapeti na ye. Topesi yo bambote ya Willy Musheni, le véritable code ya mboka. Et pourquoi pas merci pour la première dame de Lausanne. Et napesi Papi Boza, PM Fondation, oyo azotala biso depuis South. Napesi Christelle Blanche, la terre électrique na kati ya France. Et napesi Raissa Isie. Et napesi na yo moko na nani, Stemai Frank, namoni ete lelo. Et puis na ba technicien surtout ya Afrique Info, hein? Donc voilà. Et voilà, merci beaucoup Mike Lokamba, nous sommes arrivés à la fin. Merci à tout le monde qui branché. Désolé, je te salue mon agence. Et de mon patas respect à toi. Ya Willy Moucheni, Mama Dan Chako, Mama Beta Mena Kabavono Faglolan, je vous aime. Merci aussi à Guigui Bokolo, je te salue. Merci à Sylvie Mbembe, à Jolie Mousungai, ya Dynamo, Tonton Lusanga, je te salue. Je te ngonda. Là, tu es de bourse à toi, vous êtes derrière la caméra, je vous aime. On se retrouve prochainement. Enfin, on se donne un. Steve, bato politique, mpo nga boka bato politique te, monga na bana aza na boka politicien moko bo asala kotanga na makambo. Je vous aime tout le monde, on se retrouve prochainement, bye bye. Bongola meso mwene, fongola misu omona mpe fongola matoi oyoka sango ya Mutuelle Misunga oyo eyeli bino bakongole nyonso oyo bobelaka bamaladi ya ndenge na ndenge, oyo bozali mpe na makoki ya kozwa basoin de santé te, ezala awa na mboka na biso to mpe na libanda ya mboka na biso. Mpo na yango, esengeli koyeba kaka ke na 5 $ na yo ya pamba oyo okobanda kofuta chaque fin ya mois, okobanda kozwa basoin de santé awa na mboka na biso, même na libanda ya mboka na biso, soki maladi na yo esengi bongo. Mpe check-up, okobanda kozwa yango chaque semaine, kaka ndenge yo moko olingi. Ya kosamba mpe tembe ezali te. Bino moko botala mama Colette oyo azalaki kobela, kasi maladi na ye esengaki ke akende kozwa soin de santé na libanda ya mboka. Bino moko botala ndenge azali komata pepo awa na aéroport ya Njili, destination, bondimela ngai, Afrique du Sud, mboka ya Mandela, précisement na Johannesburg, wapi ntango akitaki, logement na ye ya qualité ezalaki na maboko ya Mutuelle Misunga. Bino moko botala condition, pardon, ya kosamba kutu eza te. Ebongo check-up na ye na Afrique du Sud to mpe baexamen na ye evalaki kaka na maboko ya Mutuelle Misunga. Bino moko botala ndenge bazali kosala ye contrôle ya nzoto. Donc maladi nyonso oyo azalaki kobela ebimaki mpe emonanaki. Misunga asungi ye, mama azongi nzoto kolongono. Boyoka bino moko ndenge mama alobi. Bandeko, soki botali na baimage, elongi ya maladi ndenge nazalaki na lelo, esengo vraiment. Namimonaki vraiment on dirait naza soki wapi. Baséjour na ngai banda nayaki ti lelo vendredi, nazoyebisa bino très bien, bomoni mwa elongi nabongi moke. Kutu bato babi par rapport ndenge oyaki na lelo, changement mpenza. Mpo lere wana, so botali baimage, naozala kaka na kitambala na motu, moyen kutu vraiment na se maquiller eza te. À partir ya lobi na butu ti lelo, naza vraiment très bien. Mutualité Misunga, mokili mobimba, Mutualité Misunga International. Kaka ndenge bomoni mama Colette ba soins de santé na ye esimbi, yo mpe ozali kolanda biso soki oza libanda ya mboka, soki ndeko na yo abengi yo na Kinshasa ke azali malade, komitungisama na yo te, benga kaka Mutualité Misunga na nimero oyo. Ndeko na yo na Kinshasa, ata ozali na Poto, ye akozwa ba soins de santé à l'aisement, calmement, sûrement. Pa Colette azwi solution na ye kaka na 5 $ ya pamba oyo afuta na Misunga, ememi ye ti na Johannesburg, na Afrique du Sud, na mboka ya Nelson Mandela. Eske na Mutuelle Misunga tembe ezali? Eza te. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Frank Stemai Kiyandankala, twende.